l'ambassade de partout dans le monde. To pesi binombote. To bandi balamoko na information na biso ya lelo. Bande ko nangai bonandaki lobby batu ya FCC balobaki mingi sur démission ya président ya cour constitutionnelle. Bande ko nangai Benoît Lwamba. Bande ko makambo c'est confirmé. Lobby bo landaki mo konzamboka a remercier Benoît Lwamba pour na musala oyo asali na justice congolaise. En tout cas Bino moko bo landi directeur à cabinet na ye son excellence Eberan Kolongé le professeur nenge accusé réception na PV na procès verbal de prise d'acte de la démission de Benoît Lwamba bandeko ezaya solo bino batu oyo bozo se lamenter ozolo bake est-ce que a démissionné ou bien a démissionné donc en tout cas à travers directeur à cabinet na ye ya Benoît Lwamba de akinde ko otika mukanda na ye ya démission bino moko bolanda ki lobby lisusu information mususu tozanango lobby mokonza mboka akinde ko s'incliner devant la dépouille mortelle ya premier vice ya premier président ya cour de cassation Ntambwe et wakanyiki donc lobby ya kindeki kuna pe mokonza mboka a décoré bango à titre posthume logo la va commander en tout cas a décoré bango entre autres juge Raphaël oyo akufaki nyanyi na Ntambwe wakanyiki oyo awutiko kufa donc bazana ramoko ya Lumumba Kabila. Tolegi bande konangai na information oyo ezo sala débat mikolo oyo. Bande konangai boyoki na Congo Central. Toyebi manipulation oyo batu ya FCC bazanango. Donc lelo likambo ya atuma tubwana lokola sala vision ya mokonza mboka balingi teke atuma tubwana asala musala. Donc bango balingi ke atuma tubwana a démissionné. Posa na bango ezake Antoine Ngonda Magalibi oyo aza fils du pays te oyo aza angolais. Azala na place wana. Na yango tozo denonce bakabal oyo shadari ya zo sala du jour au jour. Mais tozo mituna. Pona nini? Mwana mobali oyo tilelo nanu ba interpeller ite. Shadari toyeba bien ke aboma ba désespère, hein? Kuna na Kasai central. Shadari asala ba abie bele. Récemment a outi ko pesa bandeko onabiso ba machette oyo ba bere rouge. Bisonde to linga to sala ba victime na président Gilles. Donc tozalaki na mulongo na marche oyo mais Dieu merci lokola nzamba la la kate to leki bango ba monaki bisote. Bande ko nangai tozo denoncer. Bande ko soki ozala kitambo magasin ozo ya na sur boulevard. O commune Chanique place éléphant Isali. Biloko oyo tozo denoncer ango po simbele biso bato oyo Chadari. Soki okoti na éléphant Yamuneni wana ukoti quelque part là premier passé deuxième passé troisième nde bisika chadari azana réunion na ba milice na ye ba bere rouge donc tozo kamwa tilelo chadari azo tambola sans interpeller na na ni chaleur azo tambola na GP mwana mobali oyo donc azo éliminer batu tango ba policier bazo bwaka biso ba case la limogène donc ye azo bi message GP wazana ngo se lancer azo beta masasi batu bazo kufa batu bakufi ebele moko zamboka landela likamboyo de près oyoka kabiso mingi mais mwana mobali oyo en tout cas azo kende mabe bo soki botali likambona yete biso moko toko se prendre en charge donc eko salake opération to yebinda mais to sto yebi deja makamu nyoso pona mwana mobali oyo toleki na information mususu bande konangai Boudi Goyoga FARDC Musala azo sala coup de chapeau na commandant suprême na kale FARDC akangi officier militaire oyo azo semer trouble kuna na carte du corps naye coup de chapeau bino moko bozo mona tant que mokonza mboka atie ba makoki nyoso en marche bozo mona ndenge FARDC azo sala musala na yango to pesi mokonza mbote en passant to l'équipe bande wanangai tozo dénoncer makambo oyezo salama pona nini bolingi bo organiser makambo ya enseignement te kuna na enseignement tozo loba pona salaire ya ba enseignant na Guadeloupe la moitié de 46 millions de francs congolais destinés à la paye des enseignants emportés par des bandits lors du braquage donc
bande konangai pona nini mbongo ezo kende ndenga olie kotango na babank mutu na mutu akende kozombongo na ye tala ndenge bozo enrichir batu mususu bazo sala bakabal monte donc babengi bande konabango ke tala mbongo ezo ya boye na boye donc lelo ba enseigna baza privé na salaire na bango tozo denoncer biloko yo makashi na wokatanga na yoki justice et fongoli enquête pour identifier ba hôtel ya liwa ya ba trois combattants oyo ba kofi bande konangai toujours kamo est-ce que VP mazala mboko oyo bi azate hein insécurité totale to le belango to le bato le baté hein na yebité donc oyo esa pototé oyo esa Belgique té oyé awa il faut s'adapter na makambo oyo ya mboka batie yo place moko munene hein ke otala. Donc sécurité à partout na biloko na bango mais musala nini yo zo sala yo vepem toboyo yo kangonde toboyo to lingi yote kende yo lokola olingi donc bibembe ya bana ba combattant ba kufa mais c'est drôle hein et ça est regrettable au moins que mutu lokola yo membre ya IDPS to yeba yo très bien que okenda na kibasa maliba lelo président de la république au nom de la paix. Il y a une réconciliation à Juyo, il y a qu'à travailler, mais au lingo travailler, la vision à Mokonzambokate. Na yango toujours 5 abisigawana, basse la biso, Jean-Marc Kabunda Kabund. Lokola lobby. Lobby na quartier Luboudi, awa, na bandal. Insécurité totale. Bitumba ezali entre bana quartier Luboudi, na oya ya nani, Kaluka. Mais Moussala na yo nini. Batouambata, Moussala na bango nini. Oyo Karine. Oyo major Karine oyo azobo mabiso di jour au jour mokonza mboko zo mama oyo aboma rosi mukendi lelo balongola e batinda ye la kuna na nani na bakongo bazongisi awa awa azana mbata ya bandal mama oyo azo continuer ko bo mabiso bona nini mama oyo aza toujours mukolo oyo mama tokozwaye eh so na ye yibani toleki bala mako na information mususu bande konangai. Boyabiki FCC a organisé il fallait qu'il y ait ça la marche na lobby. Donc ba PC raison que o pona maladi. Le lunde boyabiki maladi ezali, hein? Mais tangu nani bakangaki VPM ya justice. Tangu ba interpeller ki ye na nani, na parler de la justice. Bo sala ki nini? Bo kende kuna en bloc. Tala boyabaki tege maladi ezali. Tangu Olive a inokire nani, moi centre, hein? Donc ba tu basala ki ebele y compris na mosengo pasinya hein cardinal oyo aza en retraite asala ki kuna bande kona ngai likamba ko kamo lelo ba tu oyo bakomi ko yebisa biso ke non na landaki lobby conférence ya président ya ba tu FCC bazolo banini bazolo ba ke marche na bango ba projet tango le lendemain oyo bako lever état d'urgence wana za fuite en avance de bande wananga botala bakomi ko sale la kaka banani bamu ya français nani oyo nani abanda ko pesa communiquer wana ma, nani ngoi ka sanje donc yo papa oyo to linko mona yote ya tamuke o faire souffrir bande ko na biso makasi yo kolobate mutu musuzo ko koloba na place na yo ngoi ka sanje oza mutema mabe lelo ba wewa batondia wana kisasa a cause de toi o faire souffrir bande ko atali papa mba ko zwangote donc trop c'est trop nanama kende yoko okolobate ono ya FCC batu mususu baloba po sino ata yomoko sokinga nakutani na yo papa okozalate toleki na information mususu bande wana ngai ya bouti kolanda dossier kamere batu na ye basengaki en appel bakinegi basengaki ke 20 ans oyo bapesi eza moke eza ebele donc ba réduire bande kona ngai dossier na ye bachango le 24 juillet tokolandango en direct bisonyoso papa kamere osalaki mabe okendaki mbangu bakuti opate na maboko okosala nini lelo jamala lobike akopanza ndeke akobimisa nyoso oyo abombaka okosayeke lokola oza directeur ya cabinet okouvrire mais jamala lobike okosaye akobioko biloko alokota lelo vérité ejaka kaka malembe metala ekomi Chibola wana akimaki deja azaki na braza na yango toujours interpellé o yo nani conseiller spécial en matière de sécurité toujours yibate musaleni nyozo so sala hein François Beya musaleni nyozo sala papa hein kuna bazoka ti di jour au jour na butu o yeka ka bafinio mbota yalikako donc o legisi finalement c'est quoi hein
batunyo suba sibola akimaki déjà ni tetege ayeba anglais mbele asia kende déjà poto mais tala lelo ye wana zongi trop c'est trop nana ma mokonza mboka tela biso conseil spécial mususu en matière de sécurité batu baza ebele atanga moko koko so ngai na ke na cette formation na koteni hein trop c'est trop nana ma hein non tolegi toujours dénoncer disusu tokei na kangokolo bande kuna ngai kuna na kangokolo makambu eza ebele kuna makambu e baby kuna bazo pesa soldat militaire congolais $500 au détriment ya ba rwandais ke babima basala banda ko mususu ya mbangu mbangu ya mabele ba nani wana bavanda kuna bakimi kuna na kanchachi bakimi bisika wo bango bazalaki to yebi tozo denoncer ango moko za mboka tindela biso batu kuna basala surveillance batala ba recensé to yeba oyo azana morphologique ka ya rwandais azonge pa na bango mbala moko to legi bande kuna ngai bonjour mona nenge dollar ezo mata jour au jour $10 est commis 20,000 francs congolais bande kuna ngai potala batu oyo il faut batu oyo ba répondre biso hein tous a besoin na ilunga ilungamba hein yende premier ministre chef du gouvernement aye bise biso ye aza économiste munene soit disant professeur pokuna na côté wana bango nyoso ata lelo mona botami aza professeur donc bako pesa ye bakrad moko ya minene mais baso défendre lelo ko mokote ilunga ilungamba aye ko expliquer biso ndenge nini dollar e mati ye économiste munene tolegi na mususu ya mibale sele ya likuli oyo ministre ya finance aya pe a expliquer biso démocratie mutombo oyo gouverneur ya banque oyo tolingi eli susute mokonza mboka démonétiser mbongo oyo po batika na mbongo na bango oyo babomba na ba conteneur na bandako succès ndenge ba uti ko laisanga ke tana ngai koki na pesi mbote na cordon Gilles Kaloubi bisika zali to pesi mbote na balandi biso balandi na biso nyoso oyo bazo soutenir biso na ba cameraman na ba journaliste en citant Pacho RFI yayo yangwana bisika mama Mwanza Kabeya afaso to pesi mbote sans oublier bande wana biso nyoso oyo to travailler na bango merci et à la prochaine fois ciao.